Toza na moment ya éveil patriotique. Donc il faut tout Congolais ayebaka eza moment oyo tokoki jamais kolala pongi. Manifestation ya boye biso nyonso fo tozala po te banguna ya Congo bayeba que peuple congolais aza moko et que nous avons besoin ya korenforcer baforce nyonso négative oyo ezomonisa mboka. C'est ça. Na date ya le 15, erapelaka yo nini personnellement, le 15 février? Omoni, kokweyisa baforce du mal elukaka bacourage. Eza korappeler qu'il y a eu quelques gens courageux oyo balobaki non na dictature, oyo balobaki non na injustice, oyo balobaki non na misère ya peuple. Eza en quelque sorte date monene mpona mongo, parce que na moment wana moto moko akoki kose te kofongola moleko po aloba, me bango basalaki yango. Donc ezali en quelque sorte souvenir monene ya lutte ya démocratie. Tosukisaka yo likambo ya éveil patriotique. Tomoni bato ebele bazosadhérer na likanisi wana. Entre autres, tomoni Gabriel Kobia, tomoni maître Jean-Claude Katende. Lelo, baloba nini okoki kolancer na bayi population oyo bazali kolanda biso na mboka? Maloba tokoloba ezali ya Congolais nyonso azala nsima ya éveil patriotique. Éveil patriotique ezali mpo epermettre d'abord Congolais azwa bonsomi na ye, Congolais ajouir na barichesse na ye, topermettre mokonzi ya mboka asala mosala pleinement sans embûche. C'est ça, éveil patriotique, puisque lelo asala oyo, asala oyo. Éveil patriotique ezali mpo topermettre ye asala mosala sans déranger. Alors, bandeko FCC baza mpe makasi na likambo ya éveil patriotique. Bakoki koutiliser bapersonnaliser mwa mingi micro ya koya na kombo na badéstabiliser, surtout ata na bapandemi. Ah, mais c'est comme ça que baconduire bongo, kaka na babanki, kaka na babanki, kaka na baku, kaka na babiloko ozomona bazosala. C'est comme ça que baconduire bongo, bakomisi yango l'échec. Kosala na bango yango wana, mais bakosala eloko te. Alobi ozoluka CENI, yango wana ozoya na bamanifestation nyonso e bakopesa yo yango te. Ozoka te, bazoka kopesa yango te. Nga nalobi CENI te, bango nde bapesa, bakolomboka bango. C'est trop.